Jackson Sunda, Mwana Zurich. Makambo ya bato bango balingise balobaka, bolingo ya bato bango balingise bakotaka, ntango baswaka ya bango nani akotaka, Fogitoro Remie tika bakokufa sonyo. Bakokufa soni Remi Kilola, mokolo ntongo ekotanela bango likolo ya nzete na lopango ya moto. Elamba te na nzoto nde quartier ebeleli bango, ntango mosusu ndoki yeyo. Jean Moke na Rotterdam eta osia na Jean Musafiri. Papi Oliko Yeah. Ah, tout ça va so bien. Azali. Zéro soyez. Quand on est au rythme du pays, ya Roger. Au rythme du pays, papa, tout ça bien. Tout va bien. Ya, il vient au bar, ya. Zoé. Zoé, yo. Yes, yeah. Oh, ayo musique 2 jours bengi bisoté, 3 coups. Oui, bando bonga biso jour wana, le 3 jours bengi te bezala raté. Ah, yes. Yes. Ah, bah yes, c'est bien. Yes. Aya. Ya. Yo le barabo mona oyena yote. On va galou. J'ai dit spaghetti à bikinzambe. J'ai dit. Mais la spaghetti c'est moi ya kozala nango. Nzamba le spaghetti à boumbu. Té. Donc lobby est ça la mabongo. J'ai dit en tout cas ça la kaka j'ai dit. Spaghetti. Yes. Spaghetti à salsuni. Yes. Yeah. Donc j'ai dit yes. Yes. Oh, bien j'ai OK. Tout ça c'est le cas j'ai dit. J'ai dit biso tout kozala wana. Mba spaghetti. Spaghetti. Oba yoya. Tama oyoka li solo spaghetti kozala ndenge nini. Spaghetti za na mba. Spaghetti oyo mutu ba proposer pasteur a proposer mi bala ndenge na ndenge aboyi. Ti ayeko proposer na jipe mfumu njoka ndiye azaka na mba. Imakalunga attention wana za mobile na bomwana Ya bomwana. Mais oui. Donc ti ozolo bongo yo yebite. Oh, mobile na ye. Bazalaka ni Angola banda kala. Na Angola. Oui. Donc na Angola wana ta guerre bandaki. Na guerre wana ye mobile. Wa. Namibie. Ye sa spaghetti na famille Kinshasa. À partir de Namibie, bundi, à mon équipe Namibie bien tali. Paf. Lesotho. Lesotho. Lesotho.
Les soto pesa. Oh. Payer ça la combo te wana risque. Les soto ils ont frontalier dans l'Afrique du Sud, va payer première fois. Afrique du Sud on mais là succès à les soto. Ah. Yo est monté. Et bon moi yata yo moko penza. Les soto c'est que géographie déjà limitée ton ndenge. Makalunga. C'est que yo de éviter. Voilà géographie de zone les soto te. Ah makalunga la kuna babenga mbale sotia. Mokolo bapisa. Na molo bapisa pour ya les soto yo kimaka. Eh. Hein? Quand mon bel là ya les soto azoya. Eh. Azoya le Donc jeudi. na za na basola kana mbale. Na biso kutu. Na biso no sola ka bona mbali na mosne basola te. Eh. Si quoi voyez na air les soto. Ah makalunga yo pe. Si quoi voyez na avion, to na train. Na avion. Air les soto. Ah, spaghetti atika makambo wana. Mibali bazana bango aba na Cameroun, au Burundi. Akoluka na ta Burundi wa moko take luka ka les sotien. Quand tu as fait fana na les soto ba sota te. Doza mboka munene. Quand na Afrique du Sud. Moi solo en Afrique du Sud et kende kuneza loka moi pote. Baloba pas anglais. Baloba ka anglais. Pas la 4 saisons. Les bébés, hein? Pas la 4 saisons. Oh. Bazap na 4 saisons. 4 saisons. Siko on a kutu bozo solande ye. Ye. Quand tu vas ya yes. Kuna On a anglais. yo kaka ya ngazo kata tamzo sol na mut na si. Yo ka non ça karaté. Ouais niwa. Makalunga c'est un garçon intelligent. Ndi azana aloba anglais, aloba portugais pour famille nangola. Mais lingala moni e bunga. Lingala ayo kaka me ko loba boye akoloba lingala. C'est vrai mobali surtout kaka ne façon ya kolobela accent na ye. Et ko passer 2 jours de sans kabenga bino. Yango ya. Non bino boye bani siko boye. Non. Kaka na téléphone était. Téléphone fi moi na ye pe nga zo expliquer so nga. Façon de parler, okoyeba mutu na. C'est lobeli. C'est que spaghetti za hypocrite. Na ndenge nini? Oh. Si pasteur comme atina niveau ya kopesa JP mfumu kwa bala ye, poza komone kale mokanza mutu moko ya parce que azana mobali na ye yango aboya ki JP mfumu, c'est ça. En tout cas, à décevoir yete. On va décevoir. Eh. Oui. Entrez. Oh. Maman les sotiens. Maman, en tout cas, na sepeli nzamba zwa lokoko. Mutu batonga kaka musika dit. Mais fais grâce aux humbles. Comment ni militaire na place au memi yo. Fanda no wana. Ya nani na ngo. Ah. Kuzi biso tozo bonga mato ya wana to ekopeso sango ya esengo pona yo. Ngapela za na sango esengo pona bi. Ya yo kozala kaka o to lambaki madesu batia mabuma ngombe. Mais biso wana te sango wana te. Cette fois-ci niwa akoya jeudi. Oh moye. C'est sûr. Nani wala Moi ni mabonge ça. Donc spaghetti azo yo mbang. Ah on fait la sauce. Toi qui a ma vaille. Vraiment. En tout cas zaka na kimia. Nzambe mutapesa. Tufanda ko tufanda. Lokola nzamba pensionné wana. Il y a pas madame. Fanda to déjà ba chaleur ya Lesotho. Vraiment. Makalunga boy. Bozala bien. Tout ça vous makalunga ke mobile nozo ya boyna boyo ta kama on dit maté c'est la na kama nga yeba ka makambo wana te. Bon tout fona tozana matanga moni biso tosaka msana biso social bino boyebi. Chaque fois na legaliza ka makambo ya matanga mingi to ba fete. Dominique papa na bango nda akufa ki wana kingabwa. Moi c'est Paul Dikandi ya utaki poto aye. Siko moi to tikende mwana zate. Mwana zo leka leka muta pesa contribution na ye. Mais nazo remarquer que ba contribution tozo pesa o tozo pesa montate. Ba tozo pesa ba 500 na ba 1000 ezo kunda te. Pe toza soki ebemese ke ko kunda mabiso nyo to vani tozo zela koka. Bambongo wana ezo somba koka te. Moi mutu ato msonyo boliaka moi la mère wana ezo koka te. Ya mwa to kata ki to juge ki bon. Pasteur alobi mutu na mutu fwa tiaka $5. C'est obligatoire. Si vous voulez que vous ayez au moins $5 goya. On a respect sur l'enveloppe, mais t'as les lots à l'enveloppe. Un bon enveloppe coûte les quichés. Comment on sa condition et sengi. You so check. Tena pela kuta nka ninga zo sango. Ya so batu musu batete na bango déjà. Mutu azo sala ke soko azuive, azo kokokisate. Au sala munene nete. Willy Mamona. Oh. Yaya kondima mutu alibosa zoleka na église nani akopesa 100 aleki. Et comme pesa o nazwa na bambongo mona tika ke pa batu vraiment. Tai wana sege
Bon, ma kalunga problème est allé. Au bain $5. Hein? Na fouteli ma copine. Na fouteli na ma Joël. Parce que ça sans wana ebo lekate. Je sais que oh tanga bato. Oui maman na nengo lobby. C'est 10. Na fouteli camarade nanga na fouteli ba do maze do ekiri na bango tu wana. Bana mike ba sakanda nga l'église. OK, senga bango ya bango na kokata. Oh maman muta fouteli bango maman. Bana na so ba kufeli nga social na télé maté. Wana bokumu kabola. Bato bazondima bato en église. Ozwi l'homme noir dans l'océan. Ah maman nani akosomela mama Kalunga TV ngai. Na éviter soit kanisa ki ba maka kale. Tant ngamo na obligé ka écran plat. Église ne obligé vraiment. Bon on semeli mutu tabe buka na loko. Bon ma copine. Tout ça va démarche na mona bon to sali ka programme to bengani jeudi ka na aéroport. To sali bon. Ana ozo mama ndako na m'échanger pour la tambour un peu trop. Mais si comme maman mukola mariage obosa na tepo mariage na maman. Toujours ya maman. Aya na nte. Bon mukola ko yana kozala. Kozala. Na obena. Bon. Maswa. Bon kende bien. OK. Oza muta discrétion. Vraiment. Mais au terre on église, il y a même biblique discrétion. En tout cas, papa. En tout cas, ndio pena zwa kana mbongo. Ngai nazana mulingomba na binote. Mais ce que ngana tuna ka nengo zugo. Soki na ndako nete loko koliza te ko tata visite. C'est lui qui travaille à l'hôtel. Ah mal à l'hôtel. Est-ce qu'il y a un côté cotambola l'amour? Si tu vois bien. Comment maïe? La beaucoup n'anza mshengaki. OK. Quoi? Hein? Nabi, c'est là. Do. Mamni oso banangana. Do, Nabi, est-ce que yo pena osota nanu degré ya makambo ya busoba oyo komi nangote? Hein? C'est là nanu. Église oyo bando sambela liboso. Eloko longola ngo na yebaka te. Bono semana ba Zidane ba mama Kalunga. Bosa ki bien. Na ba kombona te. Et puis matanga. Tanga monoko na yo. Au changer. Au long de l'église wana. Oyo kokota na église ya pamba. O basote ya kobaka. Nabi na kata Bible bakoma kobaka wana. Yebisa ngai. To bazo il faut ko poser ciment na se. Mais nabi eloko ni nango lingo la tsanga wana do masé. Dudu yezuko na ezali kama oganga te. Hein? Ezali kama prise dudu. Comme on a prise na biso to na so na passe na OK mona passe pour na prise na nga yo loganga pour na loganga ah ba so prise na. Do ba prise ni ya courant. Bongo tcha l'église. Yo kana bisa yo. Yo kana bisa et puis passer na eloko swanga passer no célibataire. Et là tu lo bozo lata oyo. On est ça au dominer passer te. Yebisa nga na pardon. Do ba prise sur le bozo beza nini. Pardon vraiment. Est-ce que la prise n'est pas que zongo kunozo sepela nango te? O le kati na désert lobby. Et ça va prise pasteur azote ya biso bien. Azo l'acception ndenge nini boko ko vana na mobali na chambre ndeni boko za na mbali biloko na okeso kuna ba matière. C'est ba matière na soki sepela na matière à lobby te. Pasteur azote ya bino bongo. C'est ba matière te. Maman nga bobo sali l'amour du prochain. Oh, Deutéronome, Lévitique. Bobo sali yango. Pasteur so beke biloko na église comme ba monotonie. Faut l'acception ba prise ba mo ba biloko mususu. Eh Doudou. Mais prise de lobby, yo po sepela na ngomna. C'est là. Kanga muno ko wana makamo solo ba. Vraiment eloko pena yo muno ko lo ba yango wana. Hein? Passer à sauter bino zoro. Micro ni okalongo. Ou internet. Au monde ngo wapi. Oh afani père, le monsieur de Jacob. Hein? La fille de maman. C'est quoi ça? Dudu kama kanga yana te. Na gagné ko. O kama po ani nango. Yo so ngo. Bo sanga. Dudu ko mekalo ko biloko ya te. Même ça moralité. Na biso ka. Dala so ngi buso bate zonga la Bible katanda. Dudu na so te po passer so azote biso bien dudu. Yo ba so azote biso po maman mingi a remarqué que même pas na ba so kena libanda ko tricher. Yo passer abi non so ko kangi da bono kama na bono. Dudu ngana fa ndo lingi to tricher. Dudu na nda. Dudu matière les ça. Songa kula. Matière les ça suka le ba la so kama dese. Ebemba mateya. Mais ndaki ka matière. Tanga muno ko yo. Abisi keba. Na comme noter. Bosa la Bible na. Et ça katete mo spaghetti. Matière les. Fondanier, ngam na expliquer. Ngam na expliquer, c'est pas na ngai. Église ndengeni. Ba ote yo bekal. Ba sote yo bekal. Frère Doudou nini? Wana ngamona bakisi. Maman. Et na bien eza qualité. Wana prise na mona salisika. Kotia passer so maman. Maman yoka ba makam. Omoni domaze depuis à longwa église kuna. Akoma na église o ya mfuati. Na biso comportement changeant. Domaze ko bimisa ba bêtise na kata munoko na ye. Maman na ngai. Ba prise, passer à sauter bango ba prise, neni akoza la position est-ce que ça la ka? Hein? Et puis encore tonga ngai.
Tana bisayo. Keba na yo. Na pesi témoignage na tongité. Na baka mo o pasteur zo te biso po bandi biso so baza bolembo. Ba yeba makamoni za solo ba prise solo so acception na na misala. Nous devons se retrouver. On moni makambo solo ba. Et ça là est-ce que kuna bondo lo bango? Du boza na kimia ko. Ngana za na kimia te na ke. Na za na kimia te na donc pas le problème na te biso ka. Yes ba ma boyete. Na ko memona ki. Est-ce que vous que mo makasi na mbali boye? Mais makambo mama o bele esa ni na go. Hein? So ça na ko beta yo. Beta ete na nzoto te. Problème eza o mo ndeso lo ba. Yo kangai. Eza mabe. Eza pe malamu ba quelque part baza ko aider biso quelque part pe ba ko te rango ne wana te na kata famille mama la bana bavandi bazo te wana ne mabe mais soki na reda ba mama bazo pesa biso eza na bien ida biso ah on lingola ba ne fallait maman de mtate ya oya bango mwana mobali passer bango la kisa bango papa na balité passer célibataire oh ya solo ay ba o tala ba cette fois là c'est moi aussi on va essayer monter cette fois là ça est vous avez quoi du coup vous avez le côté les nani na wewe là ça qui mobali c'est dommage kimia zala hein papa bozala na kimia makambo nyonso babongisa yango kaka eza ndenge akoswa na boye te bokovanda nde bosololi bobongisi hein bobolanga mpe na ye awa na ye bozoswana kaka vraiment tabino moko hein merci maman mais il faut bozongisa l'église wana likambo te tosola yango mais nga nazoleka na nga mage na yokuta bino bozodiscute nayeka mpona yebisa bino ke ni wazoya ni wazoya oh c'est là ni wazoya ni wabiso azoya donc cette fois-ci donc eza vraiment sûr et certain que azoya naote pa mundori nati mpe koyebisa ye donc basepesa ye makiti tosola bien te nazoleka na ngai nazoleka na ngai nayeka kwanosepi boyeba dejaoyambaye mama osepela oyo ngai oyo eza surprise vraiment ça va nalukela te moi transport ah combien que c'est dérangé te na le transport na nga na mekaki na kati yango ok bien vraiment nzaba pa molo bien mais soka akomi prêt ya koya ekomi prêt oyebisi ngai te na olakwa no se bino omoni nzamba zabe moni kovanda na yo patience no le futi yo kutena mobali mobala bien yo wana ok madame vraiment merci beaucoup merci mais tant que koya pele faut pesa na pe ba conseil eza ko de biolé que bo changer avec l'église pas pamba ça problème eza ok na bien donc ok wapi mais na kila l'église te bana ko petit so wati Doudou pardon on va profiter on peut ça va bakute on peut ça va bakute na émission on peut ça va bakute et ça va te moyen te tana no basi mususu bena na kati na ibaka te so esa ekomani ya bien bazo sambela ya mabebe bazo sambela sikoyo oya bien za wapi mawato yaka na désert mo na musalo ya moyi eza la kate vraiment ya spaghetti ezangi ba conseiller hein mobali abwakisi yo sikoyo yo okomi kolenga ayaki sasa avec une femme derrière. L'homme doit se battre avec une femme derrière. Une femme à côté. Petit là. Soit 09. Mobali asundoli yo. Ana dijo na bagari ya basavio piwana. Ongako kufa kuna. 09 972 56 908. Allô? Ah, yaya. Likambo nini onazoyoka? Lozoba obengisa niwa. Yango mibali basili na kisasa awa. Enfin, eza motema na yo. Mais en tout cas pona ngai niwa wana fallait obwakisa ye kaka. Hein? Asa aventurier, asa sérieux te, même atati avant kende bangola wana. Asala bagafe belé awa. Ezala sila ndenge oza kolobake aya. Atikala kuna. Yo moko yebi na yebisaka yo. Le temps na kendaka Lubumbashi wana. Mena linga mwasi moko ya manono. Mais si la kenda kotelanga ba fiti achelanga ba kal penza ti ke mwasi wana aboya ngai. Donc mawatro pona ngai naza shote ke obengisa bango. Franchement soko oyokela ngai te. Ngana lobi na ndenge wana. Motema na yo eza ya yo. Yo moko raisonner penza. OK. Merci, ciao. Combien? 100 francs.
Keba, oya olobe kufinga na foot. Nous sommes en côté de Zolanda, on a Congola. Depuis passé non Maria n'a top. N'a pas dit qu'on a passé. Tu vas passer n'a qu'à 3 personnes, j'ai dit. 3 personnes. On a bon à 3 personnes, on a payé ça yo. Au moins très insuffisant. Donc nous avons sous au apprécié la taille. Soyez soit bakisi, le comme baka oti n'a avant midi oyo. Et comme moi 4 personnes. So c'est pas la personne mon nom hier. Na continue à payer sur mon nom. Comme ça après toi c'est la ressource. Yo moins ndeni. Zone yo comme. Ebi. Zidane a souffert beaucoup cause na idée te. Ngande ona mwisi. Mwisi opesi ngamba on est 3 personnes wana. Kako yebika ngama mami bali ngai oyo kilomboka nga. Na épité. Ébité maman na souffrir ngande kona. Et Priscille a taillé maman yaza na Suisse. Nadi que madame soit bataki chasse maman yego sala nini vraiment. Tous c'est la ratette na ba code vraiment. Il sait que tu na zo souffrir. On a ba secret la ngana emile ba sala. Est-ce que ni kelemba na bato poto baza. Jagger Zola atila maman ba bo. Fiso malula atila grande sœur na e. Biso msana soto sala to collaborer na bato poto. Pourquoi pas ba kota li kelemba? Bazali bazé be na kota li kelemba nga. Nga kota na ba na poto li kelemba nga. Ba au moins ba raisonnable ba tina bon facile. Je la bâti na mon avant midi mbongo ekoma yaya. Ba pesa na bango bien. Ndé na zawe maman papa Sabrina, toi na l'état. Au fait, beaucoup mieux à niveau ni. Tout ça à niveau à l'état pour nous sommes par tous les moyens la récupérer moi. Azonyo ko bo epo nini ko. Avocat ko tunazwa ki pona kofuta ye. Soki muto ba tuté ko sekana bato ko za malamu na bato. Lito de Belgacom. Ah bon? Moté maman Madeleine moninga beyazina Lausanne so bangote nenga na suka de Belgacom azotindela mbongo ona ko bana kofuta avocat moi bata sola bien. Donc depuis Suisse ko tumuta Suisse a aidé yo. Mais mon mobile beaucoup tine moi na zo compliqué existence ndenge moi na vraiment. Qui passe mon ko Bob Source. Il passe à la Suisse donc na meka ko benga ba ntimi. Benga ya. Bengi ya na bengi. Zama mbongo za na batu. Ba ko sunga ba otikote. Nzamba la te. Oh. Ozo lela butu nyoso eza nini? Yesanga na. Sina tiki Zidane na ngai. Na bena okipe na masuma kamne to yo yebi ngai bien. Ngamba ngamba mibalo yebi ngai bien na zalanga makambo ba mibali ti. Na za pe matérialiste te ya. Yebi ngai bien. Problème nanga ezaka mwana. Afana mwasi na ya vanda na mwasi na ye amenene ba vile ndenga ali ko mene amene na nanga tsukuna te. N'a besoin de moi na pas à kogota on zana no muke pas à kogota moi na maman nef na ko misembele ya Sabrina zana mu ko mo passe ba binza mazanza ma ba veuve orphelin yo tozali ozani veuve orphelin ozama bo mibale kolela te to pesa pa nzambe ka nzambe moko atanga la kotika mabondeli te même ngamo senga pasi makasi donc ça tout type quoi les lots mon ane koka mamuza si moi sana kolinga aulinga mwana ngande ngamo na ninga gai zonga maboko na ngaza muke ya kolela to pesa satan ouverture yo pesa mwana na ye ya ko pasa bota moninga ata ba makele mangona okutana zokufa na kobenga kisasa mama yaka po basunga ngana mwana basunga ngana problème eta papa sina zoleka la mama mama langa ato moi soza ndina yo za to ma pili bana mama Zidane mwana mama ya obokola mwana pesa mwana ngai pesa mwana ngai vraiment amoninga na mabesa kwa kinzi bina ngala la baba la mela la mwana na ngai nino mas o seu na ngai ndeko na ngai donc akoma nyoso pour na sœur na église camarade na ngai oyo pe sœur na ngai mama top mais ça ba problème sérieux ndinga zaona to ça ne peut likelemba problème ya kana ba moi ouais faut pesa encore maboko nza on a zo ebisawa ngakela kasi pesa atatikela sikela atatikela nzambe na ngai ko ndenga bimia lelo nzambe atikeli nga de logo comme ça na kataka na mbongo na likemba na mwana oza mbongo te ma top na opeso na nini ozoka sana osana koya na ngai vraiment akeka makolo kasi oke makolo ndenge nini musiko yo kata ma lisusu ebi ba problème na za nango vraiment maman na le moi quelque chose à offre transport nzamba la te merci zoa après ça offre transport maman nzamba pambola ikamute nzamba likolo babengi le mari de veuve le père des orphelins akanisela na yebi mbola na simba mbongo te pasi nga ndeko na mwasi na omona nzambe pane aza eza te tianga mpe na
Ndakazotanga koma Nzambe wana azoyoka yo tika ote mama kimezala. Amen. Merci botika wala. OK, merci maman. Mato, to sai bongo te. Merci maman. Uya mundu akesu wapi ngana epa na ye. Bibimela kaka. Menga na yego luka ina na besoin makasi. Ni susu. Ni lazo. Yo bikate na kaka papa na biso zoya. Mombeto sika yango na linga ka montele. Pardon. Donc changement, tout changer. Non, ça fait ça sika. La couleur là, changer. La kala na pesa ki na tena chambre wana msusu wa visiteur pour petite sœur azoya. Si là. Kazoya. Azal Bumbashi. Azal Bumbashi azoya. Na bengisa ye. Héros, à la bureau de. Au côté de la héros. Bureau. Bureau mdoide. Akoma bureau. Mama nangaye. Yeso aneka nanga, yeso azanda kuti aneka nanga ndawana. Afala neka nanga. Ai tika okay. Boss den nganda ngozo benga bureau. Boss kono benga nini mama? Tongo midi poko azana nganda. Eza sika za bureau. Na okufa likola mwasi. Yebisa vie alongwa église wa zalaki, akene église mususu. Église wa akei mon vieux. Yo kanga bien petit na yo. Ve église wana pasteur d'abord asa célibataire. Azote ya bango nini ke bazoro azote bango ba kadena ba micro ni okalongo ba savanana ba rumba rock sikoyo ve nani do maza telemi akopesa témoignage ve quel son talaka na église wana nde bazalaka tante nanga zali bana tante bazali baleki nanga bazali vieux na mobali ya tante azali. Et puis, tant qu'on fait sa témoignage, moi, on m'a appris ça. Il y avait ma petite sœur qui vient de la Suisse, Nassima Toko. Et puis, Singaï, a fait témoignage, on peut ça m'a dans la chambre. Regardez ça. Ah! Moi, il était. T'es exagéré. Passer, on dit que passer, on a beau passer par là, à divorcer 100 fois. Mais à ce moment-là, ça conseille. Yoka sikoyo litato liwana. Oh, Doudou Koutou, azaki soso nokela mbula grâce à l'enseignement. Oh, yasu Doudou sikoyo akoma bisenga senga. Yebisa bisenga senga. Est-ce que pour ni moi ça ko kitisa mobali ndenge wana? Quel sonne l'église et puis mobali tante akiti mutu adimisi ba mutu boye. Nga siko obike nek so pona kuta na ba petite sœur sonne et pas tante sankele souta. Mais qui ne souta vie. Donc ndenge bakende na église matatu li na église mseza la omona mutu moko naona laki na nswenge na nazaki na kibeke sili na laki na mpiki sili donc kuna siko témoignage basaleli yo ke ozalaki muchopo wana non ve na bien so na ina place na yo na quitter pays donc kuna makambo ba kibeka ba nswenge na ba nini rie balobla sexualité oui et puis to so mona basali tato li akomona yo kena mbeto boye. Eh, ça m'a le blé malé. Ngana ko le malé, mais l'église le blé ko na micro. Eh, tala, oza petit nanga. Oza humilié na niveau moko. So na ina place na yo, na ko fanda na nini na ata na nini ba bengo ni mboka moya na braza kuna. Mpila mbarukanga. Donc ngana ke braza na ke mvunguti to na Cameroun na sana nini mbogo so nini. Ndako fanda kuna. Donc awa ndenge zao oza ko sambwa. Nako kinifikiri fana kongsamba na Cameroun na kongsamba na ebiso église bateyaka Jésus bateyaka ba makamu sa Jésus mais bakoteya biloko wana te boyo pa passer on marié bien asa célibataire divorcé plusieurs fois et puis il continue toujours à rester polygame. Yi moko nanu abongisi asa expérience en mariage exacté po tambo na ba meli bangi ba meli lotoko ya zo tambo na bango talaka ba fille na l'église on ba tatou. D'où ma sœur a tatouage. Tatouage. Pour ça moi non, ngai na mona on ma bé. Mais le gars ils allaient comme les balles na bino ngana mona on dirait yo tolérant. L'église donc balobela na bango ngote. Mais ngana bien, ngala kolo badimi fe na ngai. Mo bi ke do ma se ezai kutu na baguna ngate. Na so biso ezai na baguna ngate. Mais tellement que nature elingaki ezala bongo yango wana jipa me conseil. Mais d'abord, tout d'abord pasteur, moi aussi a respectera pasteur, nga respecta ngate. Ce pasteur est nanda ku me fumona. Esona kangate. Alors spaghetti. Ah oui.
Yaya. Spaghetti. Yo vous avez numéro nanga. Otala ite hein? OK. Mais ngazanda kwa wati. Lubekaya. Nazo lukayo yaka tokutana. Yaka ko. Neza ndoko epano fama la besoin de makasi. Isekaya. Te eze bon na so mbeto yebika mutu nazo ya. Oh. Mbeto. Ya sika. Bongo kala. Quand même mbeto na fu montele ngati. Do buya la mbeto kala. Fuka mbeto sika. Aseki ouais. Aseki ouais. Non, c'est le pardon ya ka vraiment la besoin de vraiment. Ngaku mbeto c'est mon domaine. Ata catalogue ezate na montango très bien. Donc dès que naza isiko yozida na benga ka bureau na ngaya non mais autre vérité. Ça soit ouais. Ah y a les gens musika des gens quoi y a né. OK. Ça va na dans mon téléphone merci le Kamouté. Ouais. Merci. Dalama, nani te? Petite sœur propre nani spaghetti. Non mais qui te recharge mon tout recharge. Eh spaghetti. Kaka bébé na mazo. Comment qui te les amabe? Te fa na bakita sika. Eh, pardon hein. Bwana ngazo ya lingi kaka mobali fa ya ukuta mbeto asika mbeto akala a déclassé ngo. Omoni ngai tokende tozonga. Yelo kwa la zone na Lesotho c'est mieux. Mibalo abiso avec sawa à part biso wana ebiso. Mibala bien. Ah vite. Au moins est-ce que yebela ko maîtriser? Mobala bato uti obike Lesotho za ngo ba pays moko te yebanité. Mobala bato ko ya ko se retrouver te pamba. Te a maîtriser très bien. Bino boko bongisa ba mbeto, bino boko bongisa ba bala wana. Mais fieli kamuna ngai na solo ba. Venga domaze. Na mona ka prise asuka ifona bimiseli banda. Vina vanda sko sa mwasi. Bona su mwasi na tena ndako ezo simba te. Est-ce que ça là? Oh nous lobi par rapport na comportement wana ya église na tindi yote. Mais soko ko sala ngona ko pekisa yo pété. Mais oui, hein? Bon, donc on a raison, il y a quoi agir, n'engo quoi agir, c'est là que mobile na yo. Et comment tu vas niveau wana te? Ve ngana côté l'église on a bêta pasteur boyi, na bétier. Et puis le sumo sanga kenayi. Mais pourquoi pas? Mais faut le bétayer. Pour passer ne passer ne bazo bebisa basi. Et puis et on a le kelinga do yedo maza ayoko la ayoke la pasteur koleka yo mto bala. Et au sommet déjà ce pasteur na ndaku ndedo maza koma. Tikolo. Akoye sauter mais mwana ko banga. Na se maîtriser. Première fois, deuxième fois, troisième fois, vieux. Na beta, na boma mutu. Toyoka sango. Vino ko beta, na ko beta. Et puis on a fait beta, on bouga même au long les murs, brique mo ya mur au bambi, après on logi maso aye azongi si mur ngezala. Faut sentir hein? Ah, yem tel bosso. Obi ke mama kanunga Alex. Wapi? Abima na lo oye banga lelo. Ko batala kai. Angala sani. Ya ka zini ngaza mukolo bonete obanga. To banga ete ngakuna nino. Nino. Ba mukolo ka to banga nino. Azela no ngakuna mankala ngaba tuka boy fara ebinga bela tuna ngesala te. Ya ka zini Ye lo bakas. Lo ba no wala. To zeli ndeyo. Lo ba sa no ma. Zeli ndebo telembo zo zela ndenga. To la sala te lo biso les amis locaux. Ni pasteur ndenga zana pasteur a jeune. To oko sepelisa e. Biso tia di me bele l'église yo tia ni. Yo ke musika ya. Yo la diva monta to tia kazi. Yo ke musika. Asima so pesa 1000 o pesa 1000 lelo. Eza bien biso sepe nango. Yo so sepe na to na talio. Yo so batina ko yo kufa mo ba. Yo so bien talio. Boni bol. On veut bilo ça les alate. Micro ya nyoka longo tuana bankoro bani nyoso wana o pasteur atei ba mogomboro mama nini yango tika biso ba miki tuzo ba conseil bon eza bien yo zo mkolo yo koli déjà peut-être au bala no lisu te biso to bala bon bandoki apprendre déjà et apprendre ma bé au monde loko bo apprendre na bino na pasteur bino so na zubino ba to basse classe na bongo te oyo ka no seleki po muta bola te loko pete le kwa matembele te kamite
Attention, Dieu résiste aux orgueils. Kasi yo za ka munokote. So na kipe bilote ya spaghetti o ganyela ngatanga ya awa. Siko ata fete mukeka yo folat na ngolo ka mukuso zo récupérer ba reta. Te ata mbashito lata na biso ki pa pete. Ya spaghetti mutasombela inga una sapato. Kasa zo bebisa. Lo mama makasi. Ina za propre. Sikre. En tout cas, si on suit Tanyaka, tout ça en cérémonie à beau frère Nangaya. Tan. Tan ndenge balati na ba Bible na maboko vo eza ko sambusa kombo nzambe. Mipende mubimbe koma kalo kwa mabundi ko. Donc eboma meboma mate isana ngwe lokote. Tan tabilati. Tozana langa, tozana mbula bango balata ka. Bana solo. Bonjour maman. Bonjour. Nami tema bazali ko. Osambela penza mina ndenga solo kasi ndela telefaka. Si. Gayo ya koko. Kaiba nzambe eba batna lete la Ali. Bonjour maman. Hey. Somwa onga la ta mafuta. Bomela nini ko? Papa mama, batnus bayate pa bamena. Yoki. Yela biso primi. Mama, ngai na tirbo. Nyose zao, nyose bezezani. Basale pembele. Nataka ndito uti. Nana nina pumisa. Ya malili wapi? Ezali. Ya kokona servi yomba moko boyi. Pesa ka na banda oga. Nyose pezali ata. Mama, yela ngapa tirbo na. Opina maliso na menne senga. Teme kiti. Mama. Mondenge zawana
Maman, ça me fait les billes. Non, il y en a un. Nous où est l'année, bisous, tu y a qui te vous met la quête. Eh, maman, il a un petit boy à la mer, là où tu es glissé la levée. Non, on te met la bisou. Yo, bah, tu as le dit que l'église est les bien. Sans moyen, il faut que pasteur fasse tes livres, maman. Maman, ça lit pesant, il y a la raille. Maman, il y a pas de façon à bien une église. Ça, c'est l'embêt quand même. Et comme il y a encore. Non, c'est au bimon, il y a un mot. Les années n'ont commandé pour personne à Nanaba. Baye. Maman, Au niveau. You are fine? Ozoye banga. Who's this? Ah, le bang. Bien quoi. You are fine? Yes, spaghetti, na chanda. Hello. Bonjour. Vous allez bien, vous allez bien. Sit down. Thank you. Hello, we say singa. Ola benga coco, yaso benga coco. Wa we ngapna na sala ke mark bana. To sala. On dirait pas ba musu du pas musu. Oh, to bientôt pour ça kuna. Yo c'est là mon poste là yo. Yo comment ça? Ça va. Okay. Sit down. Yeah. Sit down. Donc d'ailleurs, dans la classe, ba cours tout prof kota manglende. naina présenter bino chéri ngai. Moto bandoze na biso nyonso tu boyebi. Chéri niwa auti Lesotho. Yeah. Mbai na ngakala to kabona na si ba musu baza bayebi ba histoire ba musu ba éviter. Chérie, celle-là c'est ma petite sœur, Sila. Ah, Sila. Maman, you are fine, Sila. Chérie, voilà maman Kalunga, voilà collègue dans la musala, maman Elise. Oh, mon vieux. Doudou. Oh, Obige. Ngala bete da motu. Yo ndeko yo yero. Yo koko. Doudou. Ni oyo. Oh. Vous avez spaghetti. Oh, ni Doudou. Oh, ça va, hein? Ça va. Ça c'est mannequin. That is fashion. Yeah. That is fashion. Yeah, il est soto. Regarde, c'est ça. Anglais, ils ont changé comme moi. Au lieu de doudou, t'as doudou. Enjoy.
Sabrina, nayebi ke yo oza na susi na nga mama na yo epuis nayebi yo ozaka mwa mayele nyonso naloba kosalaka ozoyokanga naza na mposa kovanda no mwana na ngai me nazoyeba te ndenge nini nakoya kosengela yo mpo tata nango mpo nazwa yo yango wana eloko oyo ngai nangi nayebisa yo fo osala yango wana nde kozala nzela oyo tata na yo akotika mpo ngai nazwa yo ozolandanga soki papa ye ntango ozozonga epa na bino wana ozolandanga lobi papa naza masolo osola na yo bovandi papa nga nde nazao mama oyo anyokolaka nga na buto ayaka kofina nga na kingo asopelaka nga bama ya moto mama nde papa nde nazao azonyokola nga misala mosusu apesaka nga ya age na nga te me mama atindaka nga kaka misala ngo so nalobi mama naokoka kosala likambo te mama bandi kobeta nga papa le yo okendaka mosala akopesa nga babilamba ebele bapondo ebele na tuta papa nga nazokoka te bafingaka nga ndoki afingaka nga mwana makango nzoka nde ye moto ayaka na butu kofinafina nga kobosana te vandisa papa ozoyokanga obe atinako misala makasi oyo eza ya age na ko te soki atindi nga misala makasi oyo eza ya mbula na nga te soki na boyi abeti nga ozolanda nga sabi loba na makambo na ye biso soki papa auti misala na eseki mama na nyokola nga apesa nga misala age na nga te afina nga kingo na butu abetaka ngai asopela nga bama ya moto so papa ye po finga komona makango afinga nga mama aloba koza ndoki nzoka ye moto afina okingo na butu epuis soki mama na tindi yo kokendaka te ozoyoka aza mama no te mama no ngai yo epuis yebisaka yo kokai na mama na nga te mama na nga aza tala mbinga mwasi kitoko kilo ya mboka écran géant ozoyokanga mbongo na pesi wana kolakisa papa te kimambango kei na ndako kolakisa mwasi ya papa na yo te oyoki osomi mwa biscuit olie kei malamu ya mwana nga nakozwa yo kaka Zabundu. I'm very well. Yeah. What the news of Nzangere? Hembota. Yeah, Bota. What? What are you saying? Bota's died. Oh my God. In the yesterday. Yeah, no problem. Yeah, I'm in Kinshasa. Yeah, my brother. Kinshasa is very nice. Very good. Yeah, my brother. Kinshasa is very good. Much people. The girl and the young man. Yeah, I'm dancing. Well, in Kinshasa, one artist is the best artist. Warren song. Oh, I'm dancing. Very nice. I'm dancing. I'm doing. Yeah, the best dance for Kinshasa. Warren song. Very nice. Yeah.
Oh. Ah. Yeah, you know. No. Bon. Yeah, my friend. Yeah, my friend. My brother. Zabundu. I'll call you. I will call you tomorrow. Yeah, the news for both. No problem. But you must be together to guide his word. Yeah. I call you later. Sila. My brother in Lesotho. Bota in Lesotho. He's died. He's died. Ah, yeah, my brother. In Lesotho. Kuna pa mna Lesotho. Yeah, he's my very, very, very brother so much. You know. Naibi, nankiti. Mawa, courage ka ce mec. Mawa. Maybe c'est you côté on a la photo. C'est trop non, t'es entre nous. Entre nous au lobby ma paix. Nandegeni. Ma paix ya nini lobby ndenge mutu aye. Ngala kanisa ki ayeki na camion. Aye avion. Camion ndeni. Aye l'avion. Oh non. Mais Nabi, chaque pays est en mode nango. Ah yo zo mona ngo faux. Mais na Lesotho batu ba Rolanda, yi ba Rolanda. Grand sapeur. Mais tu vois était chaque pays en mode na. Mais ça on continue à piste, monde ba paso bina na gauche. Yo pe bina na gauche. Mais justement yango ki na Lesotho yango bina kolata. Bato bazaki na bango na avion kaka yemo mutabimaki na bilamba. Mais ya uti na pays. C'est que na Lesotho za mise ici. Ya biloko wana. E bina lyo binaka. Atawa sekwa Michael Congolais. Abina ndenge tu mona qui au CPL no kana été. Dans tout ça. Dans tout ça, ce qui est important, bagage. L'habit ne fait pas l'homme. Je n'en disconviens pas. Le moine. C'est mon vieux. Tant que je suis en aéroport, avant les cabas, tu vas pareil, tu vas pas. pantalon. Lesotho. Yo kenda Gabon oya qu'est-ce que là ta ndengwana na boya kana ta boya kana Mazidane malgré Mazidane là ta kama bi mais non ce qui est vrai makalunga hein nabi obimaka bien ni wa nenga ya mama omoni niwa yazo kanta bongi mais biso batomoni abongi bolinga te niwa aza mobali ya spaghetti za mwasi ya alati arc-en-ciel la nzoto ya mwasi na sepeli ya mvule no rate jour wana et puis na solution loko moko koko ebisa abi mpoko so bima na feste ya pocha niwa wana ko mwaze bon si ba ndeko zana biso utolobite bo ba ndeko yemo ku spaghetti na bien mpuku azala na feste mutu yo koti na vio na mpuku est-ce que mundile ko revete ke mpuku muka za wana poza na mutu afuti billet balexia yetia bongo na tuni batuna ba pareil moi pas na tuni so ba cheke ba pareil on a mpuku wana dudu na tuni sikwa tozo nio yeko comme dans l'eau tozo nio to cha coco o telemi se pela ba uzonani on coco na festa na ta coco na festa na ta ele kini ba ngomi ba baza ba quantité na musika nde na zuna ngawniwa la musique l'essentiel c'est jouer tu as vu de loin les frères aux déjà na se renseigner qui pona niwa wana King George na diplôme Moteki Mbongo ayebi singai niwa c'était un aventurier comment on s'est renseigné dans mbala comment on s'entend au cas où on s'est renseigné dans muto ba c'est yo son point est-ce que na woti bozoko ta vie privée na bozoko ta vie initiative ezanango elo mo ya discuter mingte bon ve ngana na moi somo na osala wa OK ça ngana le kanata la yo pozo lobela ka uye
mbongo contre mbongo wana ye akopesa rapport ya ni wana sens ni ye ndaza sérieux mama yebisanga mutu wana pena za aventure kaka mon vieux tosoma kaka tomona nini George mama kalunga ya biti yeze na aventurier bongo niwo napesi bino une semaine kaka kokomona mama kalunga okopesanga raison ngano toza kote moko tena intellectuel mutu wana bozosisela maloba wana intellectuel munene wana tika bongo ye moko azolobela ka niwa na bale na ngai bongo mwasi na ye akotika biloko nyonso libana l'église sima palo kwa bapapuli mbata na sa. Et puis le kan musanga. Ami sala sala njoto ko koma komo kanta kaye. Wana mwasi na mona ata ko commenter ba semo lata ki mabe. Una nga mwasi na. Mwasi alati kaleso leki jipi na mulai. Ndenge na taimbo meni jipa wa kaleso leki jipi na mulai. Bana mukele bana. Ne, donc bango tala. Te yo tala miso na kaleso. Boss bango basambela na bino. Faut quand même moi tala ngana kamwa. Tenu wana tout le monde on a ba boîte allez bolongole on a ba boîte et keti na ba église tu connais ba boîte na ba église différence za wapi pour na tenu le bano comme moi sina ye baninga batiaka piercing et pas ba chinois ya keti apa ba juste ba koti mo ndamba ba de faire ngamo mo so na ebite nzamba limsanga le tatouage tout ni ba komila ki yango wa aluki professeur a décès ya quartier na bango bongo loko sande vim sanga lubo irresponsable moi sina ki m'église poane bat bazo ke luka lole ya ke luka so kini mais maman batu yeli boso akola ndela mambo ya parce que tu etali ba jip wana mais nga lobina ba kitamba lo ebi ke sepe singa e boso na sanza kuna te belo wana bongi sana quand même te ezala ka pe bongo te bien ezala pe ka bien zidana ezala ka bien on ibo makalo eloko wana angakopesa nga kanda nayebi te so omona nga nalaki prêt mpo nga nakomi na bitili moko makofi na koutilize mosusu te tozona na problème nazwi tv na bambi oso ekufa ekufi nazwi telefone na bambi oso ekufa ekufi awa napesanga kanda mpona likambo ya sida mwasi na tatouage tatouage wapi yo omona soko olaki chemise apembe atalaka mpe mwasi na ye ti atala mwasi na ye mama justement nga nazozanga mapapa na social mama po pasteur ndazoluka telemisa bato nani akosombela mama kalunga lipapa yango moni nalingi te bozala batelemisa mama zidani kaka boye moni badefo na ye za soko azolamba masolo na bino esali ye trouble tala ngalingaka azolamba sikoyo bokotila masolo oyebiki ndenge eza wana botongaki tokosileka na repentance repentance te papa neti bano omoni mokolo mama spaghetti mobali na yaka bazaka banvoye spécial ya monde ya ténèbre ya diable oyo église na bino po koma bato bakokolata okanta aketongisa bilamba tisi ekoki te alobisalilanga ka ndenge bano mibale bayaka neti mokolo ya nini nani ngakotanga bakomona mote biloko kasi basera bino lingomba na joel aza mwana moko tala ye kundi aza fo asambelaka makasi mpo baza bano bakima guerre na ethiopie baya basundela bango na victoire asengisengi mbongo akoli na bambongo na biso na mboka oyo nayebisi yo elateli wana balembani eglise bilamba oyo balataki mokolo wana ngai au fait nakowangana te yango baethiopie wana nabandaki kotala natali Zidane Nathalie mipende heureusement mipende wana eza bien et puis bayibaka pe bana mipenda bien mais pona ba sero ba sambela yo vanda ki ona miso ezali na mipendo bezali na sikoyo bango ba sero pona nini balata ka boye to kona ka maloba po ani to banene na doma sa ona kale so doma to banaki yango limbisanga po balobaka miso elandaka kaka esika otala ngo po ani miso pesa otala po balakisi yango okoza lozotala no suka mama epai bosanganaka boyebisa bango bateni oyo wana eza approprié mpo na boîte tomona bango na baboîte tomona bango presque tokendeke mais na église te bana bazwa toki te na bapara na église te bolobelaka yango te na église baka neti joel bozongisi ethiopie akende korejoindre bandeko yo mona toiture nyonso ya mabele libana na balenton tout na nyonso na bantene mwana ira limbisanga ye mwana wana nandimita yebi pri ya kaliso tikoloba boye na église mino nzambe aza te nzambe aza mpo na biso te nzambe akimaka so moni molimo mabe deja eza wana nzambe asa longwa
baza pa na biso te nayebi sino mpe bobongisako mpo onga na mona nayebi sio te na bana otala me fete ya bato ya dodo na spaghetti balingaki ezalela boye te na bosa nango tuniwa bato bon makalonso tomonani te oke na biro nga te nazobima nanga mwa moke mpo omoni ape lokwa courant eza te biloko mpe na yabete nalekisa mwa air papa ndenge ozoprépare diabete nokobanga te muta ya social nakowumela na ngai te même 7 pierre naomelaka 7 pierre mama otikala veve noke po mobali ndenge azoprépare maladi iyo mwamelaka ndeka na nsima ndakwa cirrhose de foie ezozela mama mama sikona zela madeso to ndeni po madeso mpe na mafuta mbila mama sosi kaka sikoma moyo nga naza nango yango wana nakeno oyiba mama na ngai sanso oza mobali akipaka te po mobali omuka kokuta uile na libanda tokola mpe kaka na madeso mafuta mbila oyebi te ok madame napoka l'église merci mama so ya yawa ifo ya minene kwe en tout cas chérie nangaki tosola mo mokie yango nomoni nabengaki yo awa na salon otomeka mpe kosolola parce que omoni nzambe aza bolingo tokabwani mikolo ebele mais lelo nzambe asali biso grâce tokutana lisusu tomonana epuis ndenge tozanga nao lelo boye mais nalingaki naloba na yo mwa liloba moke ya motema nanga parce que oza mobali nanga nalingi yo mingi nalingi yo ka lelo te nalingaka yo mpe nalingi yo mpe na olingaka yo oyo eza Kinshasa eza Lesotho te mboka oyo eza na baréalité nango nga mosi na yo depuis tokabwana yo ntina zonga awa na Kinshasa nazala makambo bitambola tambola te o nalongwa awa nakende boye nazonga te nga nazakenda kaka mosala na nga navai na ndako na nga soit nakei na église esili nazala bandeko kaka mibale oyo nga nakutaka Kinshasa awa ntango nga nakabwana yo na ya awa bayambanga bazalaka nanga bien oyo ezaki soki peut-être namoni eloko kosala te nakenda apa na bango eza kaka Mundori na Zidane couple oyo toyaki kozwa jour oyaki osola na bango ebiba donc esika motema na ngai elalaka na oyo ya bango elalaka esika moko donc elienga elie bango elienga donc nde bango baza wana ko baza nyonso mpo na nga donc nde eza bongo mwasi aremplaça mama Mundori aremplaça papa na nga donc bawana oyo bakotaka na kati ya likambo na nga donc so bayoki likambo na nga community ya bango donc nga mpe ndenge moko na bango et en plus couple ya Doudou na Domazi Doudou Doudou is good, huh? The young man. Ndenge ka olobi wana. Donc ye na mwasi na ye bango pe donc baza famille na ngai. Chérie, si on fréquente bango, ba couple on a mis balé, c'est pas un problème. Mais chérie, donc na lingo fréquenter ba tout souté. Let's ba maman oh mona ina fête wana. Basa ka ba maman ba église, ba ko ba ki pozo ya na sa mo réception yango ba yaki. Donc à part ça, na lingo ba maman pas apprendre. Donc kara nani Mundori, Domaze et Doudou. Mundori, Domaze, Zidane. Zidane. Domaze, I know si Domaze. Ah, Domaze a quitté parce qu'il a un empêchement dans ndako. Ah, ok. Et tu m'as de jeune fille. C'est quoi le problème na yo? Ozo kalingala. Mais koloba na anglais na kati. Problème ezate na mutu moko awa aba français na lingala. Alors on sola na ye. Comme ça, il va pas apprendre pour okay. Hey, chérie. Listen, you know, you are my wife. I love you forever. I promise you. I love you forever. Yes, sir. Behind God, the God I see. Moi aussi, je t'aime. You are mine, baby. Baby. My darling. Spaghetti. Moi aussi, je t'aime. You are miss. I miss you. Collier. Protection. Et puis pour l'habillement, il faut qu'il y ait une fait mission. Eric fait mission. Fait mission.
changer l'habillement. Ah. D'accord. All right. My baby. Yeah, baby. Yeah. I miss you. La profondeur évangile c'est non il est mon pour vous mater à l'élo genre dès que toucher semble que malgré ma tête de sopa pas terre comme c'est ma pour toucher là j'ai touché ngai tout ça la fait beaucoup mater me toucher on dit que ngana luba ba mama wana subi soit ça kalunga na nani oh c'est muloko so pinda ni ya obi ke dena za na kana ba mukono la mukela bango mais bon abete ko ni solote na ko na lo be ba ma be pas bakoko te mabina ngati tali bango te bakoko ta mama bango te au moi me ngeza mukika lunga ngati ngani mama na mulo ebike sambla banda pe to banda kuta do luka très banda pe to tout mona kase eza dositano beaucoup disent mais on dit c'est que on dit oui ça doit m'attendre elle vite on fait du beau sexy tu dois me cabiner tout mon ballon da commune tu dois tangango na yo na ngato panzana bato c'est babazo ba vraiment que ngaza mari tu onde commune wako onde ni domazi wanko Maman, photo nanga oyo te photo na quoi mais sexy zena na tuna ba commentaire domaze bomangane lenki comme muto pa pese bien domaze wankoro wankoro so pesa ni na zo ebati domaze wankoro ko tudo pa kotana ti wankoro photo yo funa tsango oyo tin funa lunga kana iPhone funa kuma na Facebook pour photo fait na Facebook quand tu mets ça sexy moi poitrine non ta fille Pamela azo finga ngai ta fille mususu azana na komile kasi tokanga asambela na ba parole te ezo finga ngana zela na Pamela solo Pamela mwasi ya mibale belé pe na longo na iPhone na kina na Facebook pa comme usukola na ngakuna te ba Pamela donc na longo na iPhone fona longo na kina Facebook na bozo ake finga yemi ngana to yebani uso na bela yo mo belika mboni nya ma copine na makambo awo na zeta na iPhone na mbeko na Facebook fibo waza Pamela abali ko finga maman oh ngai mwasi te oh ngana na laksani ponga ni mnana ba poitrine mais ba finga nazo de la finir solo azo sanga na tebo oh laksani bo yemo ba na dudu na koma partout so na kanisi shuba ke bazo te so tato ne pas so to yoka to ba bela ba kisa ke no na ngo ba na nzambe omoni nzambe na biso azanza masalite te nzambe biso foto la kisa ke ndenge to zalaka mais oui tala ndenge ba na nzambe ba la je na nzambe obi ke no mazen obi na ndo remarquer oh ben nzambe il faut ko bomba zoto ya bomba ya pasteur amona ngai te na mutindela za ojo bakse lisusu sansi mwana nzambe leta tout mwana nzambe moi plus personne mwana nzambe moi enjoy lelo te obi ke ndeza na bana oh bandimi ya kala la plupart sont tali basi baza ba masque de vieillesse lelo koma uster oleki na nzela batala o denda ya tika yo toke musi eto te maintenant l'église libo tout to fan de libo sopo tango azo tala biso mbala moko mate oyo bomba makina na se non maman ala kalunga to mama banga kasi na tu na église na biso tika ndeli po mama na nde bango makimisa l'église ala tangi pa mulai ba poalo ekata na yana mundeli kamba oni pendo vese ni pendo ya présenter mais pour tout na ngani poni ba yoka kande mitema basi
Eh, la limite ma copine solo le pebele. Ce qu'on a tout maman église ya. Ndeni ndé parce que l'église la bino kuna. Maman wana ndeni ba mokimi si bato. Mama, kaka ndeko lobi wana to comprendre ba mama na te soki pe bazaka ba ntoki. Ba tia so na église. Ngala te lamba ngona la te lamba mukusete. Mama na comprendre nzamba ngwa tala mutema to tala la teli. Na te lamba nga mukuse. Est-ce que Mathieu omonate? Jean omonate? Paul omonate? To Pierre yaya. Nzamba tala mutema tala tatouage te, atala piercing te. Ndeza neza likambo ta. Tout dans la époque na biso, époque na bango zaki bazaola te ba maputa ba kitambala. Biso to komo la ta ba teni mo omonake mode ne mutesi. En plus que biso meto za boy pour toi no ba jeune. Ba maman so bata basala ki mpuka na bango. Maman so ba kwanga na bango. So biso meto comme na basala na bango. Nana vexé mon na pesa bino. Oyebi ke eloko iso comme ça iso sanga pasi. Mon église a le leso ko ndete église a kalati. Église a le comique au fani no bozo tanga Bible. O tanga mo Matthieu na yo o ti mo demla nga prémission. Oui. Ozo melo so tanga Matthieu. Na mo balska bo okena Jacques wan koro pembe. Yana mo mobani bo fani wan koro. O balu la o balu saboye. Et ça sunenge église a kalate. Ndete na Bible. Mais ba saki Yesu na kundala ka pesa ki solo. Moi so akotike la Jésus malas. Azaki moi sandumba. Asoma ki parfait moko ya cher. Ba te beba ko soma parfait. Na pesi na pesi cet exemple. Yo osambela kande ba mama ba kena église ba sambela kanzambe sungo so balata maputa. Toto ke na kopesa dimi. Nzambe atala ka ba evre na biso ngolo nzamba so pombola. Sunga za mobali na ngala bala. Na zala dudu, ngala dudu na la soto fena dudu na chambre to zo solo la. To Bible to che wana. Ma copine. Comment deli ya ya tala. Tala no yomo. Et puis on ngala loba. Maman na to comprendre. Na tangwa mbongo nde ba moni biso to zala. Mais na tangwa kolata. Nde ba kuma tonga biso ya. Oto sala bango ezanga lipasa to la tsaba ke biso to aba nzamba solo baba go sala nzamba ya lokuta bana nzambe batomboka kate biso ndi ba art ba evre na biso ndongi bano omoni Moïse la katumbela tinzambe mbeka nzamba pambola Moïse aparta beauté na ye Thomas e ko mulo ba uto sala e ma mulo ko te tali biso te ya na wana ba sengi $100 mulo ko te $10 wana eza problème ite ya yoza ser en Christ ozo kende ki ndo otonga biso te mama mulo ko te so ke ka olanda mama mulo ko ye biso bazotonga biso mergi OK ko te ka ba mama na bakanga mimbale c'est bien quoi la foi biso eza kontima yango nzambe azotombola biso efre na biso ngeso comme biso kitoko pa nzambe apambola Moïse aparta beauté Yeah, Spaghetti. What are you saying? Oui, la Toyoka. Obungeli wa poza côté nini? Bilé. Bon, aveni Billy, ozaka na kwa wana kasi kota. So, I'm telling someone, Bill is street. Hello? Liwa. Hello? Liwa, tena makuti kama kaka na kwa wana. Hello? Liwa sala téléphone. Oh là là. Liwa. Nalobi eh? Kwa niko sala ngabo? Kwa papa. Baby. Oyo moko neni? Obi bien qu'il est avant ya kuna fo ba ko joyo. Oyo binzela te. Yo, my baby. Te okimisinga na bela pe mabo. Akei. The drivers go. Aningaki na tambola. Alingaki tambola siko bungiti. Akosala boete. Tokino nanda. Let's go. Obi na bandimba ngabiso obungia wa. Ndeni kurele ki bien. Oui. Amono komo ba lingala. Ça va? Ça va. Bien. It's very difficult. Not so bad. Malembe. Okay. Mais en tout cas, quand tu dis non, bébé, faut changer. This is fashion. This is fashion in Lesotho. Fashion. Chérie, mais tenue oyo, oyebi bien que dans un linga on a tenue oti. Et puis singa oyo, zanini, ko papa. Le coquet. Nani? Le coquet. Itumbai. That is very good. Il faut very nice. In Lesotho. Na Lesotho, toi na Lesotho te. Toi na Kinshasa. Nga responsable na ba mina nga famille nga ba tubaka otala nga. Et là tenue oyo yango te na boy yango na mtema na mobimbo. So limito yo kana biso mbali. In Kinshasa and say the young girl from the dress. Yeah. Kasi yo so ba bango yo moko pe ela tenue za mabe yo la bango boza ndenge moko.
boye vraiment tayo mombala mutu te na ligne yango te masolo moni omemela nga okoni ba jeune fille balati ba fashion d'ailleurs tu viens kuna okoni otala ba jeune fille trousers so much I've seen makambo kesa ali otala ba jeune fille oyelaki ya makambo wana te na liba problème et puis keni ona ligne yango suka my babe I love you. Sila. Richard for me, hein? Chana charge. Nyonso. Nyonso. Eh. Yesu. Mama. O telefone yo. O yo kata kura pamba biloka bovuma. Sila. Seme. Kanga. No. Leka. Quickly. Ok, msala semeki. Ok, ne? Na ubanda lelo. No. Sala boy. Oh. Kanga. Sila, quickly. La quickly. Y'a Sila. J'espère. Vraiment, comme il faut exagérer. Hein? What? Teni on a tout boy en lilo et ça joue aux autres qui bandent dans sala. Vraiment, t'as eu mon aba singa o ya ba bleu yo. Na teni on a tout boy. Hein? Sila. Ninge za boy risquer kuidano. Atindeli veste pour na benga kene siki ombai na ngaye asa carence bilamba. Veste suki na kuto suki deux veste maman ko la tsheli kola mbeto alata alinga teni yo. Hein? Oh non. Pour le coup, exagérer, puis ne m'en a papa. Quel est le pardon? Quel est le monde a tenu? On a les pile, on a la telinga. Oh, Nicolas mbet na chambre. Au moment qu'il a monté. Maman, on a vraiment dit là. Nasi na débile qui n'a pas téléphone oyo et dans la sombele téléphone stické za kuna kaka ba ko eza décourant sur katana balabala mobimba kuna la moko ba vendre ni na qui t'étire qui se met qui n'a yo ozo ba ne boye ya azo la soma kama les soto ya comme on a tu quoi era musala ya ngoma kuna ba ndisa la boka boye ça era musala hein ngala bomba ngoka kinga eza pasi hein pour le monde boye ni ka ba ni ka ba ndongo le wana ya utala ko ya wana ni ka mala Kasna toksi badesh no olba ya spaghetti. Ah. Da mimi sina mipandi. Te. Ipidi avec ça qui muke. Obi, baluli kuna kasi tu peux changer costume. Amani maman ko. On peut se dire maman ko. Ay gloire à Dieu. Kasi te ya spaghetti, au monde no changer que costume nga keni na bilo oni wala. Va passer. Il y a beaucoup de commis sur Si là. Ça va vous rappeler, hein? Ok. Yes, pas qui t'en a sur la Azate. Azam salade, tu as bien une aïe. Minga va les charger. Bah, il y a un ding. Bah, il y a charger. Charger, on peut savoir que ma béga charger les mots. Non, c'est mec qui nous. Ça va, genre à bout. Sur encore bien. Sur ça. Moi parti, Luquela na Non, je suis à Pierre. Luquela ka moi parti. Boni ma fanti, go faut que ka bandaka ne ozo chuba comment que va ibo na osenga na wale kinanga. Mais faut que senga bandaka bonga zulu wapi na le loko. Wana na mama desi kuna. Tu n'as dit, c'est bien du maman du salade. Boniko sila. Non, c'est maman ça bandi le ba qui ndela mo na spaghetti. Il y a ce spaghetti appeli ma belle, c'est venu à la tino dans les soto wana. Il y a spaghetti ko appeli ma belle. Sila. Tikana ndo bakopela wana. Ni wasali nini? Abandi musalade. Le loko.
Tu as chance. Latiko, risqué plus de nos camarades à spaghetti dans un Lausanne, attaque à moi l'attaque. Si là, tu as un macambo sur le banc. Qu'est-ce que spaghetti dans Zuli Moussala? Oh, Zuli Moussala. Il y a un chef pour nous. Il y a spaghetti dans un chef. Il y a ça la rappelle qu'à simple quand on dit spaghetti dans les comptables. Qu'on a les bazaki n'a besoin de juriste. Le quoi c'est le mec qui n'y a tant à ça la petite nez à droit. Dès le quoi bazaki n'a besoin de juriste, spaghetti à petit match. À côté de ça place mon bon il y a dans mon côté. Si là, après tout les chance na hier. Les chance ma casse. Bon, t'as la caca. Oui puis que si là, depuis 10 là ba âge na komi nango. La sala Moussala kaka mbalamo. Et puis quel Moussala, côté secrétaire. Coup de main, awa na Kingabo. Oui puis que Moussala est banda 11h. 16h Moussala ici. Oui puis que conteneur, il y a babar de fer rayé. Il fallait que l'ongolango, que tchakana ba camion, que l'ongolango. 16h Moussala ici, il bazo pesa combien? $10. Banda wana si là, Moussala ici là. Na soka sous Moussala te. Ah! Les gars sont chance à Rénéo. Car il y a les sotos qui s'appellent Moussala. Ah, bisoba kokoshi. Si là, biso. Ya koko. Tout ça, il y a spaghetti, il y a moto vandi na ya, ba 22 ans yango yo. Mais na joie bouloté, alinga na senga kaye, elengité. Mais nga kokoshi, na ndimi sikoyo, oyebi mama oyo, soso binti. Oyebi lisolo papa wendo kolosoy. Bawela bazanga. Na yebi so beta libaku na 1h du matin. Air bat ba go ronfler. Ya beti pas jui. Alors nga pe na ta sûr. Na za elika ke na kozwa. Pe sila. Ya koko. Na la tata ko soigniwa. Na ko ma pe chansa. Sila. Ya koko. Na banza ni wa mo salaire na ye. Akozwa ta ba $1,500. Na oye bata yo mo. Chansa ko. Na selo nini? Maki. Te na kei na ngai maki ya nini? Charger eza nango ha? Que ce n'est pas $10. Bolia makemba babitabe makemba. Tu vas yo, va se mutaye bien. Petite sœur, nakei. Bon, ya spaghetti so ba yeye tse kana ni kakiawa. Opesa pe beau-frère ni wambote ebele. Ha? Nagoya kaka kotala bino. Ah. Ya spaghetti lokola za mvwama. Ibale eka lelo asili musala, famille tout to kite famille. Osala ya. Mwa mbaya lela kate. Un jour, ndeko awusuna ngai. séminaire augmenté au busque nga na éviter siko no pesa etini nazo melonga na pesa te nakuto yango ningo pesa minisa pesa ba lo musu na pesa makalunga ona nzana ngo yango kala bateka na correct oni ese ko pesa ba bola mama ese mambo koteka ya mambo pesa ba bola ti bozo yebo kabela nzambi ya solo mama makalunga nazo mwelo no sate siko nzamba bi pesa oyo zana ngo siko onga na zana ngo yango siko no sandeni siko oyo neti oyo faut correct na correct bakakola kami siko lezo kamsanga mama ese blo ya église ba pesa ba bola balata yango ko mama correct na zui kaka siko camarade no eska sona kena kokuta ye yazana kuna masipagiti azala okiwa azana kuna melo ngande zo lembisa ngako kende kuna le sotie wana asesuni mama Maman, so muta côté na porte yaya. Azo mi vendre na porte quand tu es responsable. Mais c'est responsable anda kuna ye. Mario wana responsable. Ah maman tu veux entendre. Oui que maman spaghetti banda ko kaba mais siko le boko banda zonga mukusa. Akabana ye kaka akabana ye. Tato azali tanga yaka soki ko alata ki zaka couper to pantalon. Makalunga. Na yebite. Siko uzo kota ka bazo tala yo. Est-ce que vous connaissez pas nos solutions pour pas nous solution yo? Viens qui Mario zaka kala, elle le zaka. Ah c'est gentil pourtant. Oui. Oh viens Coco c'est Zidane. Boni ba. Nini yo? Mukete. Ubibi bwe wapi? Naika vanda ko vanda. Na les lignes de vie. Nazo luke fort. Do yero luka Makasi. Asa na bureau te. Ya okude ro de na moyi bwaza na bureau, yebika na bureau na bino kuna. Bureau ni na mo succès. Ebe ko se. Ta
tozokutareka wana biro na yango wana nanganda wana wana nde biro wana boso na obenga ngo ni mutu aza wana ntongo midi mpo azaka wana siko napesa ngo kombo ni biro wana eza biro te nalembi koexplike bato estik donc ntongo midi mpo aza kuna siko na obenga ngo ni eza biro te naloba eza nini kota kopo koto bomela molangi kuna bosani ser Zidane wana biro te eza biro boni oleki kuna te bon nazalaki na ntongo epa ser spaghetti yango nazongi ndako na insiste nalobi ke te vie mondoli fo tokutana nani ser spaghetti nandimi te mpo na ntongo nazalaki kuna ake mosala na tipe na ye wana lesoto tipe yango mpe abandi mosala bandi ifala banda abandi mpo baluka juriste moko atanga mingi makalunga mutu wana donc na famille na mobali aleki moto aye kaka lelo ser Zidane lesoto wana banda mosala oyebi ke spaghetti wana tovandi na ata ba 22 ans ye nanga mpenza makila eza yaya ya kodefa te kileki ya kobamba te do famille linzaka na mosapi ye abotami mwana liboso nga mwana mibale ainsi de suite me talaka spaghetti baméchant komi kopesa nga nakoki koboma motu mpe nakende ti cinquantenaire yango oyo nasala te une fois ya pamba coup de main fokatie kutu ayekaka kolata te ayakaka lelo abanda mosala c'est ça mobali sans forme lesoto yango eza village spaghetti aza ya na ngai combien de connaissance spaghetti aza nango ke ngai nazala chômeur endurci problème eza te koko peter image oyo afribu batinaka okamera ofilmete ofilme bozobimisa mibale continue koyekola mosala kamera wana naza ntina kamera te bamashine ya fufu eza te ayebi bien ke ngai nayebi konikisa fufu kitoko mais jamais ata bapesi opese osimba yango te makalunga aza nde motema mabe olobi tikilaa omoni yo ndenge oza wana oza motu te juriste babanda oluka juriste yo oza juriste baposi ya bato te oyebi komona ka boyeko ata wisie moto akolinga te bamonaka loko kopikula porte oki oteka makalunga ndako oyo ovandaka te oyebi te ketanga spaghetti wana aza ndoki nalandi vie modeli landa kende na biro esika bokosangisa na maloko yango azalaka leki to yaya leki bon leki asa koti misisa boye nini omoni neki ndoki ndenge ezalaka omoni bandeko ya spaghetti oyo lobi na lobi kuna mona paka oboma ndeko na ye mpona nini mpona mobali seke alingaka bala spaghetti na butu mpo bazweli mobali mosala moninga bazwili ye mosala sepele na lipamboli ya moto mutu bachange azali kolata pantalon lokola coupe lelo akomolata bapantalon normal te bongo te ngai nakoyebisa spaghetti akeba na bandeko ne oyo baza bapiège ndenge baza wana tikokritike ndeko ya spaghetti boye nani ndeko ya spaghetti omo ndenge aza wana aza critique ye moko aza critique soki azalaki mwana nga aza motu abombamaka na chambre poni mpo soki omonieka osumuki makalungo osambelaka mama tika osambela me vérité fo koloba kobombarde mutu vérité eza lumière babomba yango na donc okosomoni ye mo boye déjà aza critique injure ye mo déjà aza injure ofingi ete na buku ya lisumu omoni koko ndenge eza wana soki omoni ye kaka nano ofingi ete me nzambe asa komi yo lisumu aza bato talaki mokone bongo bobebe bana bongo so naye kokuta naye kotala oboti neti mwana bongo soki oza te oyokaka mwana leli na joteomoni osumisanga na ndako nzambe mpasi akomi yo na séminaire na pokwa nazwi bilamba naza eloko te nakoma na spaghetti comme ça napese mpe rako te kopesa te koloba te tika na yo mama koloba te makalunga
Oui, entrez. Bonjour. Bonjour, madame. Je suis Niwa, le mari de Spaghetti. Ah, le mari de mon ami. Vraiment enchanté de vous voir, monsieur. Ok, prenez place malgré la un peu pressé. Comment on fait ça? Ok, on va comme ça. Oui. Ça va courser les kits tellement belé. Bon, Spaghetti a empêché. Oui, abi ça kingai. A empêché, yango ngana ye abi a délégué ngana ya po na yeba message chez Annie. Ah, pour na Coco, beau frère na yo. Eza pour na Coco. Mais oui, eza pour na Coco, eza pour na musala. Bon, il y a bien le côté expliquer le mot kaka. Non, Coco musala, ça veut dire quoi? En tout cas, normalement, eza qui on peut passer pour la place parce que na Nicolo surtout mokeza moi boé. Parce que qui vraiment casse pour remplacer bateau ou bien qu'on baxe bateau sur l'entreprise, c'est qui vraiment pas si mingi. Mais Colanda na spaghetti parce que spaghetti, je sais pas, ça vraiment n'a qu'au bien plus que même la famille. Hein. Et puis na yo qui douleur ya ndeko na ngai ndenga bande ko komi tungisa pona ndeko na yo wana vraiment aleli mingi. En tout cas, namona ki cho ezate kolanda na ndenge ya bande ko meka ko expliquer ngai que non en tout cas ndeko na ye fazo musala côté na bango kuna moyen ba zoyer ezate vraiment ezaki ka que no fallait ngala zoyer cho ezala kité mais kolanda na vraiment na spaghetti alinga bande ko na mingi parce que ndenga bande la manière dont on ko expliquer il était tellement lazap pressé na zo kende manière bande ko loba po na ndeko na ye vraiment esalinga pasi na koti vraiment na kati na ye donc na mitié na place na ye quoi et ça li kena pesa ye déjà musala OK singela ki donc ami tungisate lobby akuta na chef du personnel en tout cas spaghetti a expliqué bureau ma camion surtout akuta du personnel lobby a abandonné musala donc ça va donc tout va bien donc engagé Coco oui bien sûr oui, engagé, la pêche place parce que moi, ça me fait vraiment plaisir parce que au moins Coco, il était toujours là, c'est la montée, Moussala, et Nandima était que subitement na voya pour annoncer que Coco a joué Moussala. Mais pourquoi pas, a joué Moussala na ye place na ye merci. Amen. Let God bless you. Ah non, ça ne dérange pas, ça ne dérange pas, on comprend déjà. OK. Donc, et ça l'inga bien. Donc, bien, pour nga penazo ke musala. OK. On a bien les cas et puis na kende. OK, ça va, ça ne dérange pas. En tout cas, on a CP. Donc, Manzela, vous avez une voiture parce qu'on a la voiture. Oui, je suis véhiculé. OK, merci. Comme ça, tu l'as dans la caca. OK. Ma o pesa imboté, il sait que non, azaka la muté malanga, azaka camarade dans la caca. Mais on va fêter ça. Ok, ça va. Mais en tout cas, comment ça l'a été, Coco? Donc, demain lundi, le bureau, le chef du personnel, pour Abanda déjà. L'église va domasser. Hein? Va momi. Tu vois le baboué. Belé. C'est quoi, jour on a? Non, il y en a parlé. Bon, on va se dire, on va domasser. Biloko balati. Il y a ndenge nini. Moi biloko. On a na recherche. Na luka. Ah, tika. Nebiso, nebisa yo, biloko mi kuse ngas na pointe na moko. Omoni neti ngani na zawa. Na palais. Biloko minene kota siko na luka mo eloko mo ya muke. Basakuna. Basali. Gunanga. Omuna nebiso. Gunanga. Na sina jogi ya moko na zuli numéro ngani na zawa. Na ko diembela na sima na yo. Donc joie penza 207 plein ba mtu ba panda ba mtu ba telemi yaka na bango. Na bango. Nebiso plein de momies. Ba vrai. Na bien. Loba on a ne. Oui, ba mpendo za la ko telo mi moni. Ezali. Oui, c'est vrai. Tu as pété, na pété. Ouais, you aba na so na ko mosambela kuna fe. Tala siko biso to kene trafic de. Yo za kuna déjà ngana biki na zone simana yo. Des fois TV. Au moins tala. Ah ce que va. Faut y aller bango. Ah vous au monde ba mère, bon église to kota ba barté. Déjà baza na barrage. Moi ba koma wa ezate. De testo si bango. C'est pas autre
Oh, mais danser. Ah! Mais danser, mon Dieu. Bon. Aussi. Ça va? Ça va. Je vois que tu as secret pour la circonstance, mais je sais que tu as un un trafic d'intimidation. Aussi. Oui, mais c'est très intéressant. Ah, on est en tout cas. Naïbi yote. Motema nangisaka pa na yo. Bosoko yo sala ba jeune na yo. Ve omoni na bisa yo. Tu vas non négliger mon pamba. Ngai obi lobby avant-hier ton na yaki tu vas na où. Quand on a bien que parler, na go s'échanger. Na la vie na s'échanger. Ve na comment na parler. Na moi ba petit toi na ba obi mama to ta domazi. Ve biloko ba petit na ba lataki. Ve pas na beto le sali solo hein. Au mona siko. Oui, que le numéro est petit, mais parce qu'on a tout le monde combo. Mais est-ce qu'on a parlé? On a tout le monde dit, ah ouais, camarade, moi, le soleil, le bouquet, tant de maza continue à parler, vieux, n'a eu tout le monde, maza, n'a eu le numéro petit, on a Joël. Ah, donc référence est là déjà. Vieux, n'a eu le numéro, n'a téléphone à domazé. Vieux, n'a biso, petit, on a. Faut pas qu'on me constate. Vieux, Métiol. Vieux, sont les quiz, on dit maté. Métiol. On dit Richard Louembako. Nabisa, ngas qu'on a sina quartier de petit wana. Vous comprenez? Yo si il faut ça acheter na omi balé batikali. Mo ko ça dans la cuisse gaillard vrai petit. Wana ne sko komone na ebité. Mais on a muso mwindo wana ya bien pédo jolie fille. Yende sko ça pire do na ebi komone Karine. Na ndako déjà lokwa na zaka ne loko munene na libanda fwe loko mwa mukeme. Siko ndingo zo lobele za penza bongo. Hein? Viens pas dans bête oli solo yo mono au sebela. Viens pas petit. Pour moi ngaka na zu mwasi. Donc ta on a kanga na mwasi boye. Askaris bina tindi texto le biozwa na yo me oyo penza. Kelengi. Yo bingati. Na yebi yo bien. Tala, mamtolo ba eza sérieux. Pour monia ko linga pas ko ma business. Donc nga banda kala sidanga tumisango yo église te siko yo omoni ne na côté l'église abono boule ne tikenga na yeli bible nzoka na yeli ba momi lobi tongo po na kolia kuna foza na kati soko za libanda eza passe de photo kimto kinamna not bandimi ya sika ba ye bagani ba am oh nzoka biso yo gani ba momi na ngaya kati kushi uti na ndako te koko uti na ndako fana kasi même na lobi kende kaka na église kende kaka na bureau ba mina na bureau so ki bureau na bule kaka za ka na don kala don Denigo quelle nouvelle mais on a kuti chez yo na okuti na yo mto moni yo mto yeba okuti na kuti mazida na mama moko donc na manqué fort amwindu nzoto mikebo makalungati mama na bango église vraiment o manqué pone mais azobeta mabe alobi nini oyebi ke nazoyebisa mama sida excuse azana rosi yaka na verre moko obeta lisolo bayaka mpe loba no naoyebisa mama sida ke ndenge azwili jo na ye wana mosala lesoto abandi mosala lesoto bazwili mosala bon frère ko lesoto nabia etango na oyoka bien te donc niwa azwi mosala niwa azwi mosala donc lelo nde abandi mosala na ntongo te loba ya lumango yokosala to mais omoni baser toye na bango kisasa boyi ngai pire ye makila na ye atiki yo akopesa leso plus de 20 ans nga na ye tovandaka esika moko jamais koko tosa boye nalingi te ozongo na ndenge mabe nazalaki motema mabe tokende tozonga wana aza mobali na ye mais wana aza famille aza famille qu'est-ce que tu racontes Doudou nalobi entre mobali na ndeko oyo batiaka na motema nani ndeko likambo bazobosana obie nini nabia yo okoletela ndeko no alias yoka nazoba 20 ans même 40 ans premier papa soupe oui ser wana spaghetti plus de 20 ans ndenge oza koloba wana toza na ye jamais ayebisa ngai atake kende place boye esi nakomisi nkombo na yo misala
yo na mwasi lelo yo bokoki kokabwana me ndeko na yo kokabwana te ya solo bokokabwana te eza bongo mais il faut yeba ngo nga nde naza boye soki nakufi mwasi na bakobenga ye veuve ye so akufi nga babenga nga veuve mais soki ndeko na nga akufi bakobenga na nakufela ndeko nakufela ndeko ekomi phrase nakufela ndeko eza mo te tika donc terme wana ya na mo moko eza te lelo oyo ngai nde nazawa na premier plan nanga mpo oyo kosala nga baplaisir to mokili eza mwasi na nga yo kosala ndeko no plaisir ya nini makambo nini tekokotela paramètre donc na mokuse tokata kaka ke azwili mobali na ye mosala mpe wana siko babano moto ya mabe wana ye pasali mabe abeti faux carte ya solo ndeko takoko nga na plie yo okoprendre ya faux nga na mobali ebemba nyoka esilaka somo ebemba nyoka esilaka somo te mais so batie nyoka ngo na lambi na mosaka aza kokufa kolia yo kozala na somo ne su te alakisi bizaleli ne ya mabe bizaleli ya mabe te nga na contre bajustement na bino wana bozobule fo yokobule mabe kasi abongo okoseba ebaye kaka tala monoko eza pamba là aza sûr que un jour nakopela kaka papa soupe obanga yo amakala opela na yo obangani. Oui, Dominyengi. Quand on est sur un écran, il y a qui l'ont mboka. Pendant une fois avec action. Mbongo a été bon, il m'a fait ça bongo. Oh, parce qu'on a ça la blague qui te do. Non, on a la blague de Ngande Nazar qu'on a dit. So ça la mbongo te, bolingo pesa te. Te fote. Quand il solo à moana, quand il a pété que il solo ya moana. Bokaboye na mobali andimi avant na mwana ya ndimi azo mwana pour na nini po aluka so pe ba raison midi à 14 na zola ki avocat ya na gagner procès na nenga mukete ma copine na minute onde na webso Sabrina na maboko na nga et puis l'état kati $300 par mois na tête ya mwana na moko si $300 par mois l'état kati ya Sabrina zananga awa na ndako ma copine yo bibana nga liboso wana ti poka basi bakoli yango na oliela bango lisute le bazali bana mike ma copine na olia na okata na osala bachete omoni nga na bota avec bit bana nga nde bazana ko omoni Sabrina wana kombi na nga do chaque fin de mois na bike versement $300 yo mutu na nga ela bongo nga kilo mboka Makopa Ndeni Joana kilo lako Loba la mère de mère kilo mboka toi c'est okota par moi mtla non c'est ça on va jeter ok ma copine na kati wana à suivre oyo zo yesu na simo kozala courante dans la calme mtla non ça vous ça la kini a def. Ok, merci beaucoup. Bye. Sabrina? Maman? Viens, ma fille. Ça va, bébé? Attends, je vais appeler maman Zidane. Hein? Ok. Oui, allô, moi, la maman Boni. Zidane, nous a bien. Ah, moi, maman. Quand passe na passe quand ndemo yebi ngandeko na. Sabrina yeyo aza pembeni na ngai yao. Aza pembeni na ngai na sali kaka ndenge mama nyonso akufaka pona mwana. Yango nazuka mwana na vanda na ye. Bon sikoyo. Na ndako ko na zu mama nga kofuta ikombeli nga problème. Azali ya mama na nga so na passé ye moko bosola na. Tu vas dire à maman Zidane tout ce que je t'avais dit, d'accord? Oui. Ok. Alors, bonjour maman Zidane. Oui, je suis chez maman ici. Eh, maman,
mwana abandoliesanga te naovivre na pasi kobetabetanga kosesanga misala makasi ya age nanga te abandofina ngai kingo na butu makambo ya mabe mabeka yango mama ya kozwa ngai sava na passion oyoki mwana mama kaka ndenge wana likambo te mama tozali ya kaka kajiki somba shosheta esi ya ndongala Serge Kassanda Christiana Kwasa Sylvain Wembo Loris le Kikis Kisombe Nadia Nascimento Anthony Kilonas Jaguar Sankai Club le 69 Mamouza roi du Cameroun le Kuba Rika Soulama la Champs-Élysées chez les Mondas j'ai que joie posez-vous Monsieur Golondele, j'ai que joie posez-vous Monsieur Antoine Ngonda, j'ai que joie posez-vous Monsieur Kikaya Bin, j'ai que joie posez-vous Banjerama baby kidi, Vabojingo Kajiki Shobo Kajiki Shobo Kajiki Shobo Kajiki Somba Shosheta ici à Ndongala Sarah Soulam petite sœur à sucre toujours Nathan Carré Soda Poto Nico Mokunzi Milko Sarkozy